Mbote na bino bandeko eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo na telemi lisusu awa bambote na bino na bato nyonso bakotaka na pesi bino ba merci nzamba pambola bino abakisela bino po bozwaka pe temps na bino ya kokota ya kolanda biso yango sikoyo na pesi bino bambote na sengi na bino kaka bokota kota na kotala ba video na biso pe bolaki yango awa sikoyo tozana elubu na biso ya matembele na bimisaki matembele nga na bilanga na sokoli yango kitoko matembele tokola meza matembele ya mibimba eza kokata te avant kolamba baka sokola maboko no avant na après to sokola ki maboko na biso bien to lati kitambala na biso mama za na bitida kolata ka kitambala to chapeau po ekota na kati ya biloko akolia te bamona plante na kati ya biloko suki ya rouge ya noir eza bien te kobebisa petit ya biloko awa siko toleka tobanda toza na elubu na biso ya matembele yango wana matembele na biso yango oyo bomoni matembele na biso yango oyo tobukaki yango wana pe tolakisi bino na kati ya nzuku tosukolaki yango bien matembele na biso eza ya kokata te tokati yango te na mbeli matembele na biso tokokata kaka awa tokolamba yango ya mipimba banzete naza nango tina nango lelo te balambaka modele na modele fuko yekola banzete oyo naza nango tina lelo te nakokata kaka awa bomoni bomondela kati matembele na ngai nyonso nakataki modele oyo po eza ya mibimba banzete oyo nakataki na ngai yango te kaka oyo boye yango oyo nakisa bino bien yango oyo babama nakataki modele na kolambela yango kaka boye ntango na soko na kolambela yango kaka boye eza matembele ya mibimba nde tozolamba lelo eza ya kokata na mbeli te tokotiaka matungulu nakotya matungulu yango oyo nasi na kati na mungwa bandeko na ngai matembele na biso ezosenga biloko mingi te tolingi toyoka nde goût origine ya matembele goût origine ya matembele tolingi koyoka nakotya ata mwa kibi na ngai oyo mpe moke kibi kaka moko toyoka elenge ya matembele tokotya mpe mafuta na biso ya mbila yango wana esetelemi komi ok matembele na biso yango tositopelesaki moto eza na moto bozomona yango eza mibimba deja mibimba bomoni nga na kati matembele na ngai yango te na kati te na kati ya matembele na ngai nabwaki mokibi kaka biso tozotala retour à l'authenticité natyela matembele na ngai matungulu kaka nde nayebisaki ndo bandeko na ngai nakozwa nakotya mungwa neti kibe ezali tolingi mpe matembele eleka mungwa te bato mosusu na matembele okotya ata pilipili ya mbuma ya vert soit ya rouge me ndenge bana balingaka matembele baliaka eza bapaya mosusu bato mosusu baliaka matembele te baliaka pilipili te please tokotya siko mafuta nakotya nanga mafuta mingi te eza kaka ekoki boye boskizenga naza na mwa bloc nozeremikangaki ngai matembele na biso yango tozopelesaki moto tozolamba bokomona na ndenge ekobela matembele na biso eza ya mibimba eza ya kokata te bato mosusu bakomituna kwani alami matembele mibimba bandeko kolamba eza modele na modele ekolo na ekolo elambaka ekolo mosusu nde epesi biso mpe tolamba matembele oyo bien sûr tolambaka matembele tokataka tokatikati yango mike mike ya lelo eza ya kotya ni mbisi ni eloko kaka boye kokata odongoli yango otya yango osokoli yango bien ata 3 fois po matembele ezaka mpe na mabele otye mungwa kaka na mafuta mbila bandeko na mwa kibi na biso kaka moko wana na matungulu matembele na biso yango oyo bomoni ndenge ezokendaka kobela na kofilika mofiniko te ntina ntango ekobela tokopresente yango bandeko bokotakota na chaîne na ngai mama Henriette Kilumbu Shembo bomi abone bokotakota mpenza mingi bokokuta mpe biloko ya ntina oyo oyebelaki te okosala bozomwa mafuta na biso ya mbila eza neti kaka tozokalingana tolingi nde original lelo toboyi oyo mbisi ya kokauka oyo natie zombo natie mongusu oyo natie pichard bamatembele mosusu motu soka mbi biso mpe bato mosusu balami matembele batiaka pichard eza mpe kitoko
eza pe kitoko makasi, ça dépend okotia nyonso li bamusu batiaka pe nyama, bamusu batiaka mikuwa ngombe nini, bamusu batiaka bambisa okako biso tomesaka kotia, mais nga na tie eloko te na mpenza matembele simple il faut que mes modèles nyonso, surtout ba jeune fille bokota kota botalaka mama arrière soki ota mama arrière tokoyeba pe mwa ndambo oyo ozangaki okoyeba pe epa na ngai bamama bokota bomeka nde modèle matembele na kisi bino bomeka mpenza bomeka yango oyo matembele yango oyo mpenza tobuki mpenza na bilanga okati kaka boye kokata suna mbeli te oyo eza modèle mosusu omitunga te o modèle nini bamodèle eza ebele modèle akolamba eza ebele bandeko mwa ndenge ezokalinga matembele na biso matembele na biso ekozaka volume eza volume te mpo ekobelela mpo eza mpe matembele moko apete totia matungulu na se mpo etoka tokakomeka mungwa soki ekoti matembele okolia nango mpe fufu okolia nango loso ça dépend bato mosusu balinga bango matembele na loso matembele akokalinga ebongana mpe na loso mais mpe to bato mosusu bakolia yango na kwanga nayebi te na fufu matembele mpe soki okela bamboka mosusu matembele oyo bato mosusu neti baphilippine basalaka yango salade biso tozolambela yango na mafuta mais basalaka yango salade oke na mboka mosusu okoteka baburundi boye baliaka matembele te balobi ke matembele eza kisi esalisaka mpe na makambo ebele matembele eza bien esalisaka na bamaladi mosusu bamosusu bazwaka matembele bazwi basokoli yango bakatikati wana modele mosusu basokoli yango bakotia mai te kaka mai nango wana bazwi mpo matembele ebotaka mai mpo sosokolaki yango na mai kaka matembele wana nde sikoyo okozwa otokisa yango kaka ndenge wana abwakeli pilipili yalie ça dépend okotia biso mafuta mingi te mafuta nyonso ekokelaki biso mafuta eza bien te na biloko ya kolia baboni mafuta nazolamba eza mafuta kitoko tosombaki yango mpenza bamama baza na Australie mpe baliberia moko boye en tout cas baotaki nango ntina mboka donc mafuta oyo okosa nango ata soin de visage elongi babama neti biso basi okosala te mibali mpe bakosala soin de visage okoyindisa yango mpo osangisa yango na mwa mafuta na yo okomopakola mpo ntanga kala babanda kosalela nde mafuta oyo mafuta kitoko nasengisengi na bino bandeko na ngai nyonso boza na Australie oyo botalaka ngai nasengi na bino oyo nyonso akozala na ba oyo nyonso azoluka nde akoluka moto akolambela ye en tout cas aluka service ya Henriette Kilumbu Shembo TV tozali wana mpona babateme communion mariage nyonso mariage bana bauti kobala na to bauti kobala to ba 50e anniversaire à mariage ba 25e anniversaire à mariage bobenga mama Henriette Kilumbu Shembo akoyana groupe ne bakoya kolambelo biloko kitoko yo moko meni ekouta ndipa na yo ngani na koyana meni toko pona nalingi bolambela nga mbinzo nalingi bolambela nga makayabu nalingi bolambela nga fufu bolambela nga rice loso nalingi bola nyonso makoso nyonso kolinga tolamba yo nde kopesa meni na yo bokota kota na Henriette Kilumbu Shembo entre temps totala matembele na biso tobalusa bozoma matembele na biso mpenza eza vert oyo mpenza ata moto ya régime akoki kolia oyo mpenza bio babengaka bio ata moto ya régime akoki kolia matembele na biso yango wana ezosala kaka ifo na mbeka mpona ozolamba yango direct eza na épisode te oyo eza kala ese ekoti nakotia mai na matembele na nga te kaka mai oyo nasokolelaki yango ebotaki deja bobenga mama Henriette akolambela bino bobenga service Henriette Kilumbu Shembo TV ezali wana mpona kosalisana bandeko tosunganaka na kati ya poto awa famille eza kaka yo kongolo oza na kati ya mboko yo afrika oza na kati ya mboko nde famille nakolase mpe message na swahili jambo yenu banduku yangu bote biko apaka Australie ku Perth, Melbourne, Brisbane, Tasmania kote minalomba na mutu wote mwenye atakuwa na feti ya mariage wedding bateme ya batoto communion ya batoto ya anniversaire ya mariage anaita Henriette Kilumbu Shembo service
tutakuya pale, mtatupatia menu yenu, tunapika chakula moya mzuri enye tatengeneza feti, batu bote batafurahi. Niko pale, numero yangu ya telefone iko 0470 427 197. Mutuite, tutakuya. Usijitrakase, usiogope, useme nikimuita takuya, tutakuya, tutakia kusaidia. Okay, nakoti susu na lingala, poto usakala na lingala na Swahili, nakoti na lingala, numero nangeza 0470 427 197. Oyo nyoso kozana anniversaire, baptême, fête de mariage, oyo kozana anniversaire, mariage, nyoso kako omoni ki l'occasion ou bien de rien. Benga mama Henriette Kilungu Shembo akoyana service ya groupe na ye Henriette Kilungu Shembo TV tokoya kolamba tozo la kisa kolamba bwepe tozo la kisa pe toza photo sa disakape baninga kokende te obenga chinois obenga ekolo mususu indien aya kolamba tanke bandeko na bilo ba congolais bazali wana pona ko salisa ndeko tomi soutenir to sungana. Usiende pale juu ya nduku yako anapikaka chakula, wewe unaenda kuita ndio unaenda kuita chinois mtu mwingine akupikia. Hapana, ita nduku yako akeko kupikia chakula, mutasikilizana tokosala masolo. Okay, ngoyo matembele na biso kitoko mondenge zo changer couleur eza déjà bilangese lembi nango po ezaka nango pete. Ezaka nango pete. Totika ngoma muke bongo. Oh, soko chema ibama. Soko chema imatembe. Unaebite mama tembe musu ezala makasi, surtout matembele tango ya mbula soko to bandi nelanga. Matembele yaka okuma makasi. Biso en Australie tolonaka matembele tango tozana sama tozana moi. Tant que na moi nde pondo ebimaka ngai matembele biloko na biso ya Afrique. So to komi na malili ekawukaka. Ikauka nyoso te tangu mpe moyo kobanda ezongeli lisusu. Mama mbote na bino topesi mbote na banzi matembele na biso ekomokele na kobela ponga nde na yebeli secret nango ngana lamba kango na bidenge selembi yango wana totsakuma matungulu mingi po matembele bonga matungulu na banzi bomona ki na ebandeli ba mama bomona ki na ebandeli to balaki matembele na biso to sokola ki yango kanene saki bino to sokola ki yango to buki yango to sokoli to cheka matungulu na kibi moko na mafuta setu na cheki aite na chembisi te na che eloko te kaka yango awa siko tokala matembele na biso ifweza na mwa supu nango bimisi supu nango moko awa toko présenter siko matembele na biso bandeko ba mama to présenter matembele na biso natoka matembele ngai na chango na sani na présenter yango. Pardon bolimisanga po nazomi kamera nga moko naza kamera matembele na biso ebeli te bandenge ko présenter yango. Yango wana matembele na biso ya mibimba awa totokango siko na sani